Soki motema na nga ezobomba kasi monoko na nga ezoloba dekare bashia nalela yo alisi babaye o motema na nga ekotikala toujours gravé dans mon cœur. Bienvenue chez nous, c'est notre façon de vous dire bienvenue chez nous, Vérité News à télévision. C'est toujours un réel plaisir de vous tenir compagnie pendant quelques minutes, pendant quelques secondes. Je vous dis merci d'avoir choisi Vérité News à télévision pour vous informer, pour vous divertir, pour vous apporter la bonne humeur, la gaieté, pourquoi pas aussi vous déstresser. Vous avez des problèmes en famille, vous avez des problèmes entre potes, je sais pas où, là où ça ne marche pas, ben bref, si vous tombez sur cette vidéo, moi je suis en direct de Kinshasa, je suis dans la capitale de la République démocratique du Congo et à la présentation, la personne qui est en train de parler, c'est votre humble serviteur Décarré Bachia, l'homme de Boya et Makamboza, garçon 1m70, 1m70 par choc Kingo Mombelo Boule, l'homme de Boya et Makamboza. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News à télévision afin de ne rien rater, afin de ne rien louper. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Kinshasa, Brazzaville, Paris, Autriche, je ne sais pas là où vous vous retrouvez. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Votre remarque, vos remarques, vos suggestions, ça sera toujours la bienvenue auprès de nos bureaux, auprès de notre chaîne qui est Vérité News officielle pour améliorer s'il s'agit d'améliorer, s'il s'agit d'enlever quelque chose, on doit enlever. Je vous dis merci beaucoup. Je vais dire ça tout ma lelo, que nous sommes le 15 décembre, jour pour jour, lentement et sûrement, donc consommer décembre déjà. Il faut qu'on bénéficie dans décembre. Donc consommer décembre, moi. Moi, bah, meilleurs vœux, bah, joyeux Noël. Donc, je disais que joyeux anniversaire à tout le monde, que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 des Bachia. Nos sincères condoléances le plus attristé, ma famille Toubaza éprouvé. Bah, bon, être cher na bango. Nous sommes de cœur avec vous au nom de Vérité News officielle et tout le Batu Bachia. Nous vous présentons nos sincères condoléances le plus attristé. Meilleurs vœux, bonne année, meilleurs vœux, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux ça, ça 10 jours qu'on trouve à Noël déjà. Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux, joyeux Noël, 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 Noël. C'est pour très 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 bientôt le 25 décembre. Joyeux Noël, meilleurs vœux, meilleurs vœux à ma famille, meilleurs vœux à SB, meilleurs vœux à Babakou, meilleurs vœux à tout le décarré, décarré, tonton mon combat, je vous dis meilleurs vœux. Toi qui banane à janvier lentement, sûrement donc qui est acheminé, pour kosilisa kosilisa mois 2024, année 2024, mois décembre. Donc je vous dis meilleurs vœux, joyeux Noël à tout le monde, au de partout au monde. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir, énormément du bien. Voilà, je disais que je vais dire que bientôt to consommer déjà film na kombo ya maman Monique, maman Monique, babi mikata maman Monique ndé makambo. To consommer hier hier vidéo écoutez que je crois peut-être problème technique, je crois aujourd'hui pour la deuxième partie il y a vidéo, il y a émission, il y a film na biso déjà maman Monique babi les a somme somme on dit interdit de pleurer et on ne pleure pas. Interdit, il est strictement interdit de pleurer. Je vous ai dit que c'est interdit de pleurer. Je vous avais dit que c'est interdit de pleurer parce que dans la zone où il n'y a pas de pardon. Déjà la base, c'est déjà le lobby déjà qui a répété, mais le bon moment qui l'a bien, dans la zone où pardon exact. Na la zone pardon exact. Na bato nyonso basepelisa Bellevue wana, bosepelisa malamu mpo pardon exact à retenir. Je vous avais dit déjà, c'est bon retenir, bino nyonso makatu bolobela Bellevue. Laissez moi déjà que pardon exact na terrain oyo. Le roi pardon exact pour se préparer en conséquence, on va se blesser. Tokoseka kitoko, tokobaluka na potopoto na même bocomprendre que non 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 non, tu es fantastique, tu es cocastique. Bon bah non non non, tu es fantastique, tu es cocastique, tu es mirbolant. Encore bato ya mirbolant, donc tokosepelisa shosho kitoko. En fait, déjà omoni eloko mosusu neti nga elo namona na dossier oyo ya Malika aoganye ba youtubeurs nyonso balobela ya Bellevue. Pourquoi? Po eya na youtubeuse moko te aza na mobali lokola ya Malika. Déjà la base, toki toso malembe posé, toganga na biso kutu to te. Na ba youtubeurs nyonso balobelaka Bellevue, nalobi ata youtubeuse moko te aza na mobali lokola Paradis, lokola Malika aza te. Bana na ba problème ya ba je t'aime, ba bisous, balala nango bango, balamuka bango ba fille sans mibali. Mibali bayaka kaka banda ntongo, bazongi 20 h 21. Tala bafio batelengana na mbeto oyo. Bino bona mibali, mobali ya yo moko nasala osanga défi. Bino nayebi ba youtubers nyonso, naolongola motu te, bato tu balobelaka Bellevie. Bellevie, nayebi ke baka na mibali te. Lokwa baka na mibali te, lokwa bana mibali te, acharnement wana, pression wana, dépression wana bozala yango bongo kitia mpa Malika. Non, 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 entre nous soit dit, peut-être Manike déjà à la base, comment dire, mama mokolo kwa Manike bavandeli babetela ye ta boye te. Manike, parcours nyonso asala, monoko nyonso atelapela nango na réseau sociaux, babetela ye boye te. Mais c'est ridicule, franchement, c'est ridicule de ta part, maman. Mama, avec beaucoup de respect, fe babetela ata boye, babetela tosali boye. Mama, babetela yo boye te na vie na yo. Si okomi na 50, oke so 60 ans, babetela yo, oke 60 ans, babetela yo boye te. Mais c'est ridicule. Opesa conseil epa bana ya basi to mpe ana na yo nde baloba so mpe wana mwana mwana so mpe ana yo mwana mama nde babetela yo boye te. Bosoki omona babetele bongo nde parce que nyonso na haine wana nyonso, lokola babetela Malika boye, Malika babetela mpe boye, tosali boye, bao babala bayebi elenge eloko, tosali boye, tosali boye, tosali boye ya basalela yo boye te na parcours na yo. Soki yo moko na mama basalela yo boye te, bomona basalela na ndeni. Babi babi babi, on donne ce qu'on a. Balobi mpe ke mama babi balobaka, comment dirais-je, oyo basalela ye mama yo mpe bakosalela mpe mwana pete, mwana koleka. Siko mama no basalela mpe mama no basenta ye. Donc déjà kutu parcours ya Manike yango kitoko no te. Manike wana parcours yo omoni yo na makambo mosusu neti badossier bato babala yo, faut vanda kima, faut oka soni na parcours nyonso osali, na succès nyonso osala. Ozwa ata motu moko abetelo boye, oki osuka na garçon na tokoto neti garçon na atokoto babi akenda soki mpe Tunisie. Tunisie mpe epesa ye chance mpe yango ya kozonga Kisasa. Siko na likolo na nyonso, na likolo na nyonso, lokola kozonga Kisasa, siko biyo lokolo ovanda ota kini, ose protéger mpo nosepelisa belle mpo na 100 mpe mpo na 200 opesa bano balia na Kisasa, okoteka lokaki bokonzi boye. Mais c'est déplorable, franchement. Mosusu bosalaka un moment donné so bovandi, bovobiki te par rapport a makambo mosusu nini okendele makambo na respect na nga esimba te, fo natika po ti boye na nde boye badossier nde boye ba Bellevie, Malika asengi pardon, famille ya Malika na bileti Paradis. Donc kitoko, fanatique ya Malika makasi oya te. Déjà je vous signale, Paradis fanatique ya Malika, matricule 00, belle famille ya Malika, fanatique ya Malika oya kutu te, aconvainca bango. Donc ya sika eza nango te na makambo boye na biso wana. Ya rien de spécial, ya rien de nouveau. Eloko ata bochange baformule neti émission neti Prince, ata ochange baformule, ata otie photo Malika aza kolela elongi ebebi, ya sika eza te. Oyo boya nango oyo ekoblesser te, oyo ekochoquer motu to oyo ekochoquer motu eza te. Eloko echoquer motu eza te. Pour preuve, en fait, bino elo esalaka bino bongo na comprendre, eza noka manque, eza noka manque ya actualité, manque ya sujet. Bwala vraiment basujet, soki mpenza bwana prendre basujet te neti badossier ndeti ya bamalika mpe boye, bokomonaki te. Ah te, neti bato mosusu balobela no Bellevie na comprendre bino mpe te, franchement. So boya neti boswana, neti nde boyaka koswana wana, bozala na baargument mo solide, bozala baargument mo solide. Boyaka baémission, boyaka baémission na barage mo à la compte, bofingaka bato na complexe, bato bofingaka bato, bato bofinga bobike, bato baleki na bango mpe bino. Mais lokola yana ka shosho, lokola yana ka YouTube, osaliki ndumba na Kasavubu na komi na Kini, esimbi te, barode okomi na Kini mobimba, bayo neti bafi balobela bavi ntango balami to na komi na Kini, boleki nayebi te, boexcusanga le terme, baleki leki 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 leki. Lokola yango obeti pati, obeti pati, omeli C4 comme so, lokola moto atie formol, ovimbi, okomi tolo mabe lokwa ndoki, lokwa karashika. Oya mpe na televizio, ofandi likolo malifioto malifioto. Yo oza na mobali, yo na bafille balobela Bellevie ntango aza mobali ya ye moko mpe alala na mobali, alamuka na mobali, mobali na babie mobali na bino nyonso bolobela Bellevie, nalongoli motu te na bino nyonso naza mobali, toyeba niti mobali ya yo moko babenga mpe chéri. Ozwi mpe biso ya 5 heures to ozwi biso ya 4 heures to mpo ozwi eloko moko ya chauffage ya 5 heures, yaya, toyebani mito jamais ozwa yango ka 17 heures, mito 17 heures, mito bozwa yango 17 heures na bien, mito bozwa yango 17 heures makasi. Lokola bozwa yango 17 heures makasi, donc botika Malika kimia. Malgré tatina yo te bozanga mibali s'il vous plaît. S'il vous plaît. Ya Malika te. Soki motema na ngai ezobomba kasi monoko na ngai ezoloba egare bashia lela nalambi lelo ya nzembo wana kaka omoni makambo omoni makambo oyo sans polémique tozwa toswa sikoyo pembe boyebi na bino ke sila numero 1 boyebi na bino ke mama biso ani mabe belve ani mabe boyebi ke belve ani mabe mais lokola tozwaka 50 yango na 20 toa na choix te toyaka toloba déjà je vous comprends eza kaka nzala na mpasi nde esesa bino bilobaloba mosala wana nde bato mosusu bakoloba belve ayebi bino nde boyaka mpe ebele nde bokoma ebele bokoma lokwa classe ya, ya, ya gratuité boleki ebele bokoma kwa classe ya gratuité boza ebele franchement boza na sélection boleki ebele tocomprendre nango nango ata nana na monopole naza na monopole te boza ebele on comprend plus nana na monopole nana na monopole te babiso badekaka tovandi baparchoc evai na mbanga boye totali oyo bata malika balapin bataureau bamasandakala bamakaka neti bafille mosusu bazanga bana baproblème ba je t'aime naye mamono ba je sais de quoi je parle bazanga na baproblème ba je t'aime makasi bafille sans mibali sans nyonso bobotana mibali ya bato bokopesa bokotanga koma bana na télévision te tala bafille bazanga oyo yo bino bokotraumatise moto na youtube oyo bino na youtube okotraumatise moto soki olie 200 dollars to 150 dollars ya belvi bolia na kimia poso bolia na kimia parce na mbongo ya mboka oui c'est-à-dire c'est logique c'est normal akaba mbongo akaba parce que yango l'argent moko non forcing et ça neti logique neti mbongo ya belvi so apesi yo esa neti logique yango mbongo be yebisanga esa neti nini yango mbongo be sans projet sans eloko sans avenir sans sans bozwi kilo aleka na tv bolobake belva apesa 1500 dollars mpona bavote soki prince babia nalobi ya mamosusu boyoka yango soni oloba na télévision sérieux bakoko mwa soni mwa kilo wana bwana kilo bomona neti lokumu mais epuis toza neti bassesse c'est la eza bassesse franchement boye na émission belva apesa 1500 dollars bavote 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 prince so na 1500 dollars belva apesi mpo bavote presse mpo nini poise yango elandi su presse ti na best na best of the best akoka ko ata deuxième position abima te soit disant tala babaka makila bastar soit disant papa papa na ye nde botya ye lokwa botya lokwa fali actuel pa garçon moko papa moko neti babia mpe ya son âme musicien moko mais normal abeteli na quartier latin mais après liwa nde bokomisa lokwa martin luther king après boko bosala neti lokwa nayebi te boko botye neti nayebi te botyaki botyaki bongo bwani na nzembo nini yango mpo baye lokanto kutu na akufi te aza en vie mais donc kaka limbola ye mama nga nakini yoka makambo kala utakala mokili utakala na masumu to lelo eleki Banani balingi balekisela ngai ntango oyo yanga ntango ezali presie bakoloba bakofinga mpo na boma nzoto oyo yanga ntango eza se moko mokolo liwa ekoya nayebi te botika nalengela mwa ntango atuni natuni ye nga natuni nga natuni bato ya mboka eh. babayi lokanto baza envie mai tona barepertoire na bango oyo oh, botya babi yango na ndeni toswana pembe na likambo yango botya babia nde babayi lokanto baza envie toyeba nzembo na bango ake nani neti pdg majeko ah, osasiki tola répertoire bayi lokanto ve na biso redi ya misi nyonso ya bandal aza envie tona répertoire siko babia répertoire eza te nzembo eza te siko likolo nango mwana yango mpo nango manike omoni yo songo azalaka yo babétise nyonso osala na shosho ngo sango te mpo na respect kaka ata ya mwana no prince asala ya musique respecte ata musique solo musique ya prince ozosimba te eza mpo na yo mpoza mama wa exemplaire te on se dit on se dit on se le dise la vérité na bafrançais nyonso na biso ki ngai atanga na france ngai boye oke mama mo boye nayebi te niveau ya bassesse moko non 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 nayebi te parce que mama nde asangisaka so, so, so déjà wana wana mama da oyo bata mama da amela no da amela no masanga tombola kopo esanga ndenge malonga osala nango mama amela masanga te. Mama deja mwa moboti, abota bana, amelaka masanga lisusu, akoma fille ya sucré, akoma mama ya sucré, mama Fanta. Ye fa sambela na butu mpo na bana. Nzambe, bana na ngai, Nzambe, bana na ngai. Yeya banda yo moko, banda bana, oza incapable. Mwana kabelo ata 100 $, mwana moko okoka kobeta to teke wana bana na ngai, mpo bamoni mama mo yo mono, yo mono oyo baswahili bumbafu. Soki esanga sikoyo, bana baza ndeni? Bana baza ndeni soki réellement 1500 $ na ekomaka kuna mpa bavote se bafaki babebima ata deuxième poste, abima te, alekai na personne plus. Bokoka soni, baki tozwa mbongo ya Belvi mpo bavote Babia. C'est ridicule, c'est honteux, c'est trop ridicule, c'est trop nu, c'est trop honteux, c'est trop ridicule, c'est trop honteux, c'est ridicule, c'est trop ridicule, trop nul. Démontre que c'est trop nul. Pourquoi esenga mama koganga kuta eka na kimia? Bo bocomprendre ke ya bassesse. Bazwi 1500, lobaki bavote soki mpe prince yango na bada na f best of the best of, azwi te. Cela veut dire que l'alignement nyonso, mbongo ya Belve elekaka, ebota elo malonga te. Mais wana eza mbongo nini wana? Franchement, mbongo balonga faut esala quelque chose. Wana mbongo moso ozwi kaka problème. C'est ça, quel argent? C'est quel argent? C'est quoi l'originalité de cet argent? Eutaka wapi mbongo yango? Eutaka wapi mbongo yango? Bino oyo toyebaka moto makolo te. D'où vient cet argent? D'où vient cet argent? On comprend pas. Ça vient d'où? On a besoin de comprendre cet argent. Cet argent, ça vient d'où? C'est qui l'auteur de cet argent? Qui est qui? Ah bon, le soit français, qui est Bima Hero? Qui est l'auteur de cet argent? Qui dirige cet argent? Ça vient d'où, cet argent? C'est quel argent? C'est quoi l'originalité? C'est quoi la source de provenance? Ça vient d'où? Ça, c'est quoi les mots qui étaient au-dessus de cet argent? Pour que c'est parce que pour que parce que pour que cet argent émerge. Pourquoi cet argent, ça émergera? C'est un vrai argent, il faut que ça émerge. Wesh, pourquoi c'est émergera? C'est quel argent? Boni Bellevie apesa 1500 $. Bellevie apesa manya mbongo abala. Mbongo ni Bellevie apesa manya bala bonga bakanda ye mono. Bana na bafille nyonso balobela Bellevie, ata fille moko bosa biso ta plaisir. Bana bobala no ata religieux, mwana oyo abima na bamusicien na nsima ya basima wana. Talaka, tala Manike abima na musicien ya nsima, amonaka Kofi te. Nalobi e omona ata Kofi te, yo kofelaka musicien molongo tochef na banyonso oyo balobela famille libota ya na film amema mpe na bamusicien ya nsima nsima boye. Koma fiango ozala nani? Ah, interdit de pleurer, on ne pleure pas. Siko bokoya wana neti ndoka Malika, madame makasi, babetela ye boye, babala ye légitime, femme légitime ya mobali, ya mobali na ye mpenza, mobali ya ye moko, mwasi ya ye moko. Donc mwasi azanga mbanda. Donc ata boluki infraction, infraction eza te. Ye moko kolo bord, ye moko mpenza kolo bord ya ye moko disponible, alala nango, alamuka nango. Siko bino bona baproblème na bien, ozovivre lokwa bato ya poto, boza baproblème ebele na belle vie. Omoi mpa guerre oyeke bien, balisa ata youtubese moko, créele ata mobali moko ya lokuta, créele ata mobali moko ya lokuta, mpo na bayoutubese na wana, je connais quelques-unes en fait. Bakanda soki naoloba makambo na bango, bokoyoka. Tojali awa nabi boye, bino nde bolobelaka Bellevue kuna, nde boyaka na baémission, boyaka bozopelapela lokwa basi basi na bien neti mongo aza monene boye lokwa mokili, aza monene boye lokwa mokili, abeti su pasi, atie su tioko. Mais c'est classe te. Bosala ndenge fo tioko esengaka mpe bacritère. Ozotya tioko, olala place ya bien, ndenge lusaki va na clé. Yo ozotya na tioko, oza pombe sa olala no na liboke wana, problème ya clé wana, problème ya clé. Ata tumwa studio oyo baluba tumwa studio, oza ata na tumwa te. Tala fi, bozanga boza baproblème ba chez moi, bona ba chez biso, chez les parents. Yaya, bobanga bato ko bobanga Malika te. Yaya aza femme mariée, femme légitime. Bobangaka Malika, boza na bwana na problème. Malika biso moko défi ka moko lopete na mosa. Natia lopete par rapport à respect hein, ya mania. Tia lopete. Lokwa biloko bokoma ba impoli, lokwa ba ndoki. Bobanga ata lopete. Boye. Moninga asala boye. Ko yoka eloko. Kobala na kokipe mwasi ezali des choses différentes. Malika, moni Malika babala esko baliki basokipaka na ye. Kobala na kokipe mwasi ezali des choses différentes. Biso babala biso e. Oza kolekisa ntango ma chère, libala ezali yanga na pika bendele. Siko bendele okozala mobali te. Lokola Bellevue ana mobali te, lokola président mpe mobali te, yango mpe tout à fait normal bato na ye mpe bazala mpe na mibali te, yango mpe mabe mpe te kozanga mobali. Yango mabe mpe te kozanga mobali. Mais soki oza mpe mobali, faut osambelaka mingi bapesa mobali ya yo moko, eza très important. Omoni na nde tokende nde tokende na makambo, faut oza mobali ya ye moko. Mpona toka mpe Bellevue na biso ya mobali te, yango tomona te. Atiki artiste ya mboka na biso mpe tobiki artiste ya mboka na biso aza mobali ya ye moko, non tomoni te, aza te, on dirait te, aza te. Mais siko Malika, bato na yo Bellevue te baofingama te, barespecte ata mobali ya Malika ko. Mpo na mibali balobelako wana, bana mabandi wana balobelako wana, bana mapoma basi, bana basi te. Oh, baza ba célibataire makasi, toyebani kitoko, nous sommes des yaya, baza ba célibataire makasi. Mobali mwasi aza kuna te, bomona mwa mibali, mwa mibali kuna kuna. Basala émission bayaka batie batie lunette, yo oza loyenge, obi oza loyenge, bosala yango ndenge baloyenge, bomona baloyenge, baloyenge bo etengama. Manike, luka na solution ya bana otiki na Kisasa. Bana bino kuna baza no ngolu bobota na kobota bobota mais bopesa bana mpe éducation bozobota kati bobota en passant hein, franchement ba garçon ntango olongaki na bota na fille na bota na fille boyebaka bobotaka na bafille nini, bobotaka mpe na mibali nini, bana mpe bozobota baza bakozala banani. Franchement, c'est décevant, c'est déplorable. Bolingi kaka kobota, mais bobota babâtards, bobota bacochon, bobotaka bakuluna, bobotaka elongo malonga te, parce que akolingi obota, tala motu nyonso obota na ye après avoir kobota na motu, elongi ekobima malonga. Bwana bwana na problème ya kobota na bato malonga, mibali ya malonga te, ya ntina te, bana oka bazanga. Donc okotina fibre fi incapable ya kosasa mwana ata non ta devoir, mais okoki kaposa obota, obota mobali, mobali nono incapable aketa réunion des parents, mobali incapable ya kotala kaye ya mwana na ye moko abota. Mais boyaka na soso, ngai nabota, ngai nayebi mpasi ya maternité, mpasi ya maternité boyokaka wana. Éducation boyebi kopesa éducation te, bino mona ba éducation na baraté, lokola bino mona baraté, boraté éducation, boprofite te, borattrape ta babâtards oyo bobota ti. Bino bato bobota biso bobota babâtards, pour votre information, babâtards oyo bobota wana, bopesa babâtards oyo mpe mwa chance à vie. Oh, moi je me rappelle quand je grandissais, maman so bando ataka kaye na nga, mpe ya solo papa so bando ataka kaye na nga. Siko bino bobeti so to nga na bota ya bota te, siko yo boboti, oboti nani? Bobotika bavoyous, bobotika badélinquants, bobotika bakulu na bafumeur de chanvre, boboti banani? Boboti mpe na banani? Mibali yango bino banani? Parcours ya mibali na bino nayebi su bino baka bofinga bato na soni. Nayebi est ce que kobota na berse eza lisumu? Entre parenthèse, lisumu te, namoni yango na bêtise te. À l'époque Bercy, tosala yango bien mpenza. À l'époque Bercy, Bercy na maison mère, Bercy pa Ferre, merci pa Wazeko, nakendaki na fete ya banancy maison merci mwana bomona boso bomona mwana Bercy bolofingaka wana bombo keilo bombo mwana malika na bombo beau garçon noir lokwa mama na ye, aloba français makasi, oyete aza mayele makasi, aza abota na Malina na Bercy, eza insulte te. Likolo oye kuta abota ta na musicien, mais paradis abala ye kaka bongo. Bino bobota kutu te, bokomi na mabumu minene lokwa bobota, bobota te, mais bakoka kobala bino te, bokozwa mibali ya bino moko te. Tala bafio bazanga mibali, bana bakoma bajeteme oyo, baclochard, bamakako, babazanga oyo, bapauvre fille nyama. Yeah. Abota na Bercy e likolo nango. parent makasi responsable balikanga na euh, abala moluba soko likolo kaka abala moluba mobana rassemble donc keilo mwana na bango liboso na paradis victoria mwana bango mibale donc kobota na biaso yango insulte te voke kutu yo abota ta na parcours nyonso malika asala abima mpenza abota abima mpe abala achange statut eh! Moi, c'est émission. Malika to ye na yo kosala bozoluka nde succès soki akokabola na bino succès te ero mama obanda youtube kala succès boya nzoto vana esika moko sala régime osoto okomi lokola mokili okomi monene makasi lokola mokili na choko ozotya ezosimba te franchement ma chari saute calque soba eloko yango eza na mwa eh? eloko yango ah, yaya okomi lokola mokili boye abota na bercy oui makasi abota na bercy makasi belle famille belle famille malika na explique bino na eloko moko eh. moni belle famille ya malika bayebi ke malika abota na bercy ok yango rappel bosango yango kaka normal ka ayebi ayebi ke abota na bercy siko mpona pesa bino siko matière kitoko mwana bercy abota na malika avandaka na ndako ya paradis yo boni malika sundola nde bosundola bana bafi basundola o ovanda na bandele osundola mwana matete ovanda na lingwa osundola mwana na chango osundola mwana na mbudi osundola mwana na pompa shepa bakoko tala bana osundola bana baincapable babaki bobota bino bino pitala eh. abota na bercy bino nyonso insulte ozonga ngai esa insulte yango insulte o oh, ye moko alobaki abota bercy yango bino bozwa na bien yango abota ta na bercy bino bobota na banani so deja numero umo na bino abota te bo bino ba bino bino ba célibataire bovanda esika moko ah bovanda esika moko ko yaya bovanda esika moko kolekaleka eleki bino kolekaleka bolekaleka me bopese te tama malika oseka bino makasi boye ta bazanga o ta bafie bazanga veti m'épouser bafe bazanga moto nyonso bango ke veti m'épouser yesu baloba no veti m'épouser yo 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 ozotala nga yo ata ofingi ngai esika ezali je m'en fous na adekaka yo moto otala ngai naza kuna kutu te naza bashiha 1 mètre 70 tosali nini 1 mètre 70 mpenza naza mbinga elance tosali nini o oh. yo moko nanu na bien neti nzambe alobi mpe yanga ka kanda bongo ofingisaka bellevue na baémission nanga pourquoi ofingisaka bellevue na baémission nanga pourquoi mpona ye mo bellevue place avandi ayebi ke malika abota na bercy likolo na ngo oyo bata garçon na tiktok nga alingaka basi babota te nga alingaka basi babota te oza te eloko te na mboka oyo me nga alingaka mwasi abota te nalingaka mwasi abota te yo nde elenge mwasi abota yo obe elenge est ce que basi babota baza batya bakomata mwasi oyo abota mwana moko mibale misato ata 6 obe elenge kobota bana yo babengo mama avant l'âge obe kobota na village okola okola na mwana okongo bamasa neti mwana malika abenga akoma kwa leki ya malika amona malika oka ya na bango mwana malika masa malika makaba aleki kuna malika na molai kasi ko malika aleki na molai mwana malika aleki malika na molai donc abota response abota mwana malamu kobota na berse yango kutu insulte te soki okati eza insulte te edimne wana kutu mambo ya kala wana bila mike bercy bila mike bercy ero bila mike pema Merci te. Ah, bon elo mosusu merci te. Je vous, je vous conseille, bon maman mosusu merci te, merci te peser te hein, par rapport à P7. Ma petite va peser par rapport à game. Merci te bona komo mosusu. Nga na yebi. Nga so likambo boyoka nga. Nga so alobi. Nalobi likambo boyokaka. So likambo boyokaka. Mutu na biwala ezo pese te. Mamike. So mpe moto olobaki so mpe nani so mpe so mpe so mpe nayebi te namona mpe garçon mo batite nga lien na ye atie lokolo likola mosusu aza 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 batam aza aza mandefu salite boye sekisa nga ye nanga no des fois mawa hmm. j'ai pitié de vous. J'ai pitié, je suis pitié. Etumba ye, etumba ye, eh, asembwama na nga Nzambe. Nanga kaka osembwama, nasembwama. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Eh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh. Rapport bapeti ya lembele bopeze te par rapport à bise bofinga na bino nga na jésus te par rapport à bise yeah misuka ya likolo na cadre sentiment malika na paradis baza makasi baza kitoko pardon eza te pour votre information pardon nde kutu eza nde te na makambo oyo neti kaka bolaki na mpe kanda na mpe na nga kuna bino opération ozosa mbongo ya belvolia nanga na mbongo kutu ozongisa te wana atindaka ete akabela na basentiment nde ntango amonaka azo bagita so bamapala atindaka ye ye mofi agite fimo agite ayangi koimpressionne motu nyonso so motu nyonso amoni nakabela ye nao te zwa agite na mpe na dossier kokaba bambongo wana fana na dossier na dossier na fana na na éclaircir l'un après l'autre. Papa nakosi na nga te nakosi bato bayebi baloba ah, nakosi lokuta okosi naningisi kaka zaire okosi na yo linga kosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, wana alokwa de carré e naningisi kaka zaire naningisi kaka zaire.